Tomba tek tek teve Yasiba mu tomba Tomba tek tek teve Yasiba mu tomba Dina nyese Na kongo Tek tek mama Yasiba mu tomba. Salut na balandignon sur ya Congo Check Check TV. Ngai wabino do la douceur. Na pesi soso un grand merci à mon boss et papa si vous montombo. Ya zo sala to koma na banda kuna bino. Na pesi li soso Raoul Bukamindele na Paris. Ba mbote ya ebele. Kaka neto lo baka nature ezaka na pona konseigner biso. Nature ezaka na pour que ba makambo zo komi la ba tumso so pour que soto za la enseigner. Ezalaki na mama moko Bonaville na msa Kinshasa komo na ye mama mami abotaki bana 4 3 garçons et puis fille moko et yo sala kufeli mobali famia mobali na ye boteli biloko nyonso a se retrouvé na Selemba una bana bana na ye msa to ba bana na ye mibali ba ah mama ndo to ofa na beto souffrir il faut biso to bunda to menka pe ko kende ko luka vi bana na ya mibali wana misa tu babimi bakota kinzela ya soyo bakina nzela ya soyo na biso a mama mami askali na mwana na ya mwasi na komba Judith bavandi mama avanda azote kama kala bavanda na mwana mama ote kama kala vi ezo continuer ka bongo yo sala ka ke no mwana komi na age ya puberté ayo kutana jeune garçon mo be Judith garçon wa sainteté. Mama tali mwana ngaza na trojene na kikotika ina famille ya ba garçon na bite vomi na vana na mwana ngo kaka ba vandize mekoli 9 mois 3 mois Judith ayo bota boti pe wana lobia nena boti pe mobala kutaza na irresponsable avomi na bunda mama na ngazo te kama kala vieza ya passe na mekampe ko bunda komi kotike la mama mwana ya komi ko koluka ba misala bane ko sa ki musala ki bon mwana komi na une année, deux ans, trois ans, il fallait moi dans la classe. Je suis allé à la classe et je suis allé à la patronne et à voyager qui allait sous nos plantes. Alors, non, si c'est comme ça, je suis allé à la casino, je suis allé à la boîte, je suis allé à la boîte, je suis allé à la serveuse, je suis allé à la boîte, je suis allé à la boîte. Pourquoi je suis allé à la boîte de nuit, kuna na nini na ville a banaki pe lokwa serveuse mais bino mon bébé kaneza msalon ba serveuse awa donc comme une pe ko sala ki ndumba a côté si mwana na classe mwana zo tanga zo continue msala mwana pe et sali que non mwana a comme une grande fille mwana comme na 18 ans mama pa continue comme msala na wana nani comme serveuse entre temps sope mutaye abimi na ye pe mtu mope ya mbonga ya sepeli na ya pe si mbongo et si nango et ça nango te que non bossa la relation je dis abandon mené vie bongo pour qu'elle laisse mwana na ye na mama na ya tang sa pe mwana ah et sali mwana pe ayo ko zo diplôme na 18 ans na mwana zo diplôme. N'école place à banot tant que ça mon habit de la douceur na sala qui par tous les moyens je faisais ce travail pour na moi na ngaza la éducation bien éducation o nga na zuite ba formation ya école bien o nga na zuite mais je me battais msala na banot sala ngo uniquement ka rapo na moi na souci à moi na nga des fois o bimina mtu moka ke o kuto yebi été mais na bimika ka pour que moi na nga atanga na ba condition bien parce qu'à venir na nga isa pas moi na nga ba parents na nga bazo ki chance ya otang sangate na zo ki ngolu nate ba parents ba tanga papa kufa tikanga na aja mkie mama na nga ote kama kala je n'ai pas vraiment étudié mais na baki mwana na nga le fruit de mes entrailles faut atanga na banai ko ke msala na ville non seulement malgré na passe mais je faisais ça pour l'éducation de ma fille mwana nga yi atanga na ba condition bien puis mwana nga patanga ki na kotise une école ya chier na bekole na biso ya Gombe awa mwana nga banda otanga kuna et ça li ke na otanga wana ka ba banda otanga ayo ko sala relation na mwana moya ministre ba si classe il fallait ba kota université les garçons azwa ki bourse mais alobi tellement alinga ki mwana na ngai aya abala mwana ngai si ya moyen ba kende kotanga en dehors donc ba ke ko continuer université na bango ailleurs na Bruxelles papa bango alinga katinda mwana na ye na Bruxelles ba ke ko continuer université mwana na ngai aye nanda ku mama tala mwana biso classe ko
copain nanga totanga kana ye mais papa nani son père aza ministre net aussi ses classes balobi que non il faut attendre mon nana na Bruxelles mais les garçons tellement tozakine déjà na bolingo mama bino boyeba kité na bano banga ko sabino mais les garçons balobi que non vaut mieux to officialiser relation na biso aya amon abino et puis to sala na voyage ensemble mais to que ko continuer petite même sur université kuna ah mama balobi ah, OK problème te yakuto nzambe vraiment ayoki kolele na biso nzambe ma facilité biso ba prière nanga na bando Salomon nzambe nda sala kanza mabana ba orphelin atika ka baoya ete nzambe vraiment asali ke aya no la biso mama ba vandi na koko ya mwana Judith ba na mama ya Judith ba vandi bazoze la mobali ya mwana ya Judith aya a se présenter officiellement à la mwana ya Judith pour que ba voyager ba ke ko continuer betu d'ailleurs ndezala ka ke avant bah avant fêter za la mobali fo ya mwana nana ba parents ba solo lana ba parents ba ba donc nani Judith a bien nga do la douce na zaki na famille te to za yaka na maman na papa parce que ton papa ko fo ke to zaki na intérieur et ça li que to ya ande pe to se retrouver ka nga na maman na nga la bande ko nga kuta mibali place ba ke na to ebite to benga na kate le côté donc famille na ngeza mwana na nga na bota na maman na ngai. On vit que à trois nandak dont aux alaka nandak na vanda boy natala boy tozoze la mobali ya mwana na ngai aya natala boy mobali yango aye pona bala mwana nga ba ke nae na Bruxelles eza dans aza mwana ya ministre mais mwana wana dans les alaka ba ministre ba yakana ba wana ba boîte na ba casino wana ko sala ba ambiance et puis mwana wana sepelaka na ngai place nga na sala rakuna a sepela kana ngai plutôt bimaka to bimaka dans na coucher dans alobi mwana wana akushana ngai melelo na ebite do la douce na bengango kindoki na bengango envoûtement na bengango ezanini mwana wana ministre tonga ina ndaku isali ke deja nga na bimana ina boya ki kotika mwana nga ke na libulo parce que eza inceste mobalu abimina ngai puis abala mwana na nga ezala kate. Et au salaire que Judith a vendu ici, maman a moins nanaé. Alors bien que non, maman ne s'est pas lié n'est pas en boule à moins nanga. Mais maman, il est comme ils ont dérangé. Les garçons au ayo, garçons au ayo bas la nelvi moins nanangaï. Garçons on a accouché nanaé, na bimanaé une fois na casino na place nga na salaire. Malamon comme moins na sili qui a tombé qui maman, moins na kei porté disparu des maman ayo koluka. Biso na Congo check tu alobi do la douceur bon mais capé contre venga solution est-ce que na sala ki mabe ndenge na lobaki vérité pas moi nananga est-ce que na sala ki mabe ndenge na lobaki na nini na mwana nananga ke mobali o ya linga balaye tozalaka moi c'est mobali te mais misala na mtoto sala ka na bakazino na o mona mobala langue a sepe na yo service abimi na yo kaka pesio mbongo eza bosa la relation te nde le loto ba be place mwana nanga kei na yebite yango na ye na Congo check TV boluke la ngai un peu solution likambo oye komelinga na perdre mwana nanga boy na tika mwana nanga ba parce que mwana nanga lobi akotika mwana mobali wana te ye akovoyager na mwana na mobali pe pa atika mobali na ye pona mobali na bimana nga mama na ye mwana nanga azaka akosantete ko santete ke non a continuer na mobali wana moment ngana mobali na linga bala ye ngana ye to bima na ye na casino yangwana na ye en pe bosela nga analyse na ye bité je mal ma donc ma fille na za na ye kaka ye moko to za na famille te na za na mama na ngana mwana na ngai metitima fongola caméra ba mona ba invité na za na bango na plateau. Bonjour Yaya. Bonio. Bien. Dans ton sépulcre, comment on a entendu Zongelayo, la grande, ton sépulcre, comment on a eu bonjour. Bonjour. Comment on a? Nico. Ok, y a Niclet. Ton Zongelayo, parce que y a aussi mon colonel Nico, lui solo on doit y occuper Ango. Moi na, à l'obéir non, quel que soit mon bal habillé, qui na maman naie, à côté caté parce que Eza bolingo naie. Mais au moment où maman a kenaki ko sala msala wana pour que a foute la mwana classe atanga na ba condition bien lelo mwana boy kotika mobali wana oya bimana mama na parce que alobi mobali a vina enza matindele yango na tant que il met likambo yopo na yo monyango ezandenge nini
Pour l'angana monique, nzamba zan zambi, a nzamba ofele, a opesi mbali moussous ou ya roubala un jour. Pour l'angana monique, a to sa maman, maman a sali nyoso pour ya komanenga zawana. Sobe maman a été à tangsen école à Gombe, a nga kouta pleinement mbali wanati. Maman a la kote gombe, a kouta la mbala. Mamba kouta nzangi pour asa homme de pont. A zate le poil babala, et pour asa pere a sa seriété. A mbala bimara déjà na basi, na rate wa boati. Dafou nzamba tinde, a prière nezak, nzamba tinde mbali ou ya vina ye. Mbali ou asa serié ou ya kouva. Naie a kozo so naie te mazana famite a ko koma famine naie na suki wa. Merci beaucoup intouchable li solo oyo kango. En tout cas li solo oyo epe si pasi ma wa pe soni pona mama wana na mwana naie babi mana mobali moko. En tout cas nga na pe si faute côté a bango mibale côté a bango mibale. En tout cas tangu mama abande ko sala vi wana nga na okondani mingi mingi surtout mama. Tango osa la viwana ozana mwana na oya mwasi pourquoi pas oyebisa ki mwana na okay yaya ndengo komi boy ndengo koli boy vi o ngai na ndeko mene ezaki boy ezaki boy ezaki boy yomba la moko mwana ayebite ayebite komandenge nini mama na ye amena ba vi ya buzoba ayoki ya ngomba la moko ki abimi pena mobali oyo il fallait azala mobali ya vi na ye a honorer et que ça la ndenge nini boza bana ya poto boza na place na biso ya histoire oyo en tout cas o pesa passe pe soni ye mama soki azaki ouvert na mwana na ye anga ye bisa mwana na ye ke ndenge za boye nga na zo vivre na ndenge na zo na luka ka boye na na zo ayoti zo tanga ti okomi boye ti okomi boye ezapona musala o nga na zo sala mwana za mwana mwasi ya biki ate beta pa boye le karanango e le karanango bat bakuta na na beta pa bongo a te mama to boma mama to sala bo moni mwana pa nga za alem suna conseil pe o pesa mama mais mama a bomba kili sulu wana ye moku tango e komike mobala bi maboye nzo rende vie o mama ande ko mene na boîte abima deja na mobali wana donc ce ko pona yo yo pona yo ozo condamné plus mama mais donc au moment mama banda salam sala na pona ku futela mwana wana minerval. Bien sûr na boité ando sala mon pas foutre la mwana na minerval mais tango ba mama mama na na oboti na bo jeunesse mama oboti na bo jeunesse mwana no pa ko mokola a ko mopusa na ozo sone lo ko bombe la mwana ote ozo ali kambo ba ndo tali sa mwana ah tina o luka bo ezapo na yo tina ote ka bo ezapo na yo tina de ko loba na ye oui ata bande ko loba na ye mais na minute osko maise sopani maise sopani sko ba ko sala nini ye mama place ya zali likambo nenge sopani boy mai se sopani likambo se zoami boy ce que moi na nenga zawana a komi déjà désespéré a mon na société que mon bali ya vie na ye o ya banda ki le mso a diverger ke bo excusez nga pona terme le mso a diverger ke a mon na so mon bali mso tenenge zalara ba grande sœur ba jeune fille o ba likala betape wana ba yebi makambo wana oluba donc a mon na lokola soki a boy mon bali wana le mso a koza susu na mon bali mso o moni na nzela donc to zalara un peu na nani ni na ko aider moi na moi surtout en au côté ya moi na moi si wana pe tout ça mais Arnel mi bal facilité est-ce que c'est donc ça car obligé tellement mon bal wana a déverger qui yo o continuer na ye attaquer non abimi na mama na yo omoni do la douceur likambo to condamné le loto zo e baté pour na nos ubi sauter ozo mona pour na nos ubi sauter za mamba bolingo abima na mama kala. Et les cas, si vous avez la maramba, lelo oyo a komi na bolingo ya sika na mwana na ye. Ozo mona, mama ko pesa bango pe chance. Ezala anango, même si na mindele awa to mona rango. So pe komi e koti na biso a na Afrique. Hein? C'est komi a mon toto lo baboy na mindele za po bango baza mindele na sans ni wa to lo bela mama soki le la boy ko yisa mwana po mama boy ki pa respect boy ki mwana na ye ay baba ma vérité nyoso et de to fana ba mama na biso makamne so le kala ba fina bomba yisa biso ti po mama boy ki respect moko boy mwana nga ye bela na condition moko boy o nga na zaro vivre na ngue simba ti abo to so la entre nous net ba biso net ba sœur ba grande sœur to beta ma solo na biso ta kati mais mama moi limite zalaka. Maman, moi, qui a bêté, elle est sur la moine, il y a une vie, il n'y a pas de moine, elle est sur la moine.
tant et après solo ya vie musala mrobo oyo za bien pour na mona mais musala mo ya bundumba o mama abeta ne pso na batu na ta boîte est c'est mama pela mama za pa mama boto sa ko beti la moni sura bon za raté asa mo bali ya mama te asa mo bali ya mama te mais babima ya oui babima babima bien sûr ah mo bala mama te mais babima biso to za ke ba histoire musu mama biso abeti la rabiso ba histoire kala o moninga ku papa la mino ndo sala ngabo e boe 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 pour ni mama biso abete la biso pourquoi pas yé pande il fallait abete la mwana na ba histoire ile abete le ke na abimina mo intimité anobete suko masolo za kaka liko liko masolo ze intime wa vina e abete la biso jamais mona sans sinto ko lobila wana za mama na yo jamais ba lo bandeni o ko ki jamais ko ko luka mama ba lo bana sans ki ne ko nde ko kala za raté mais mubala kala azalaka jamais uzo mama mubali na para mama na yo donc mama za mama ko tikala mama ko sha ni mama tam ko lo moroté mais mubali mususu akuya ziko ngo kabana mama to parce que ya nga kabana mama na epona mubali wana mabosa ni ke ba bien fait mama ya salela ye dans un grade non non akabana mama té mama ye apesa ngapo na nga conseil nga mama apesa apesa mwana na chance baba la na mwana na mwana mbali wana donc pona yo intouchable donc ndé tu yo boye mbali wa za na mama bino kala ayé pa ali boku tani bo sali relation et puis bo bimi na bino pa bali yo akala mbali té mais babima yaya babima mais ezaki na circonstance mo boye singa ki ke mama akouché na mwana mbali wana pour apesa emu mais siko pour le moment eza mwana mwasi wana tozo lobela bazana bolingo na mwana mobali wana eza makambo eza makambo ya bala ekoma kamanza mpo so ntinza mbale ekseki mwana mobali wana nzila mama na epa lingi bala wana te noto pa totala na misa molimo soki mama bo soki mwana mobali nzamala ekseki na nzila mama na pa akushia mama na pole la kutakuta na mwana eza makamanza mbe nzamba se ya boy libala wana makamizu ka sete ka libala ko boya libala ese nga mutfala bala munoneke na lingi bala na te fotala na misa ya saint esprit ke libala na jamais kokoza la ekoza la te toti ka pe ko te azape mutu azala ba sentiment moi on bata bana mama poza ina sentiment mama alinga ki epe bo muto bi mana yo fa linga yo so ka linga muto no tama nja muto ka moni nga nja bengo tanti ya ka te alinga ki pe ye ta bi mana ye basa ki bo lingo na bo lingo na basala ki eza mobali pa linga ki mama wana so ki tali so ka linga ki mama na te ba linga kushe na ete mobali pe aza serie na noté abima déjà na bibna na basiki dikidi non eza vina e ba sala betra pe moi cité ke nga na bimana ba fi boy boy eza ka mutu mutu na azaki na nena na abetela ka moi sinayo abetela ka elba omuni biso bana ba ministre nde to zalaka papa ko pe so argent de poche boy otali bobi ah na fa na mbongo ka boy anaza kike ba masa to kende to sa moi d'hiver bande ko sala ngo bango bana ba ministre ba sala ka babiloko wana pa moni mbongo ezange na omu sala te bongo te wana ezala ki histoire na ye ya kala tonga za ki na bo jeunesse po ezala lelote to beta masolo ya lelote ezala ki lisolo kala tonga moni bongo to pesi mwana ndina babala ni monsi lombali babala na pira bolingo me ba ozale rester mama bo kilo lelote nga okena ndaka mwana na ye au pesa papa boku papa mbote boku lo mbote mais na kata motema na ye abima déjà ay mutaka la boku lo na ye eza sonti moi si mon bali pa ay mutaka la boku lo na ye soni makasi donc ko simba te donc libala na ko simba te c'est impossible donc pour nga na préférer ba tika kaka bonne relation moi sina mobali ba kuta na te ba mona na te ba benga na kaka ba so mbala za posa ko sunga moi sina ye pa linga ndanga lobi ka linga kai so après ce temps là homme de pont avec qui a pas sunga une étape pour qui a souffrance na vie naï nzambe na tindira qui quoi Moïse a vie naï mais pour le moment nga na préféré baba la na té pour na nini moi ba ko kabula mama na mwana mobali eloko moko eloko biloko mama lié à sandi mwana eko liango ezala raté deuxième possible au morning ali na lo babo omoni eza tout ce mama nzambe teke o nzambe mutasala ki bo nzambe muta nzamba batu teto bimisa nzamba de roma makambo eza bolingo bolingo omoni lelo ba fi o ba sala ba vi lelo soto te miko balader to tout na batu eza na ngote ke po mobala aluliyo ne asenga bimana o non mobala zaka na besoin a satisfaire ye na moment wana esili afuti mbongo esili atala bolingo te eza ki ka bongo ke mwana ministre amela ki masa mwana basi obiti ke un jour basi Comme conseil, na yo opesa na ba mama oyo
on a pas ça sali moi et l'eau koana on a pas que non le lot à sala ba vie mobo le lot et rattrapé pour que ma ramble le comme situation et cela que non ba bimi na mobali moko na mwana na ye conseil ni koko pesa na bato pe komi na bango na bato pe na ne comité to se comporter ndeni to tambola ndeni na samoyo conseil na kopesa ko na ba mama nti ba mama misusu o baki ma na kati na église so azala ba problème pesa ki no sala ki ndumba pesa ki no sala ni mama na préféré teka na makala na ndako teka nza pe nga tsalo boko na makala wana azanga ende bosusuli azanga pe discernement amitambu saki ye moko esenga na mukilo foyo avo utambu za te nzambe atambu so nzamba za la guide na yo ye mama yanga mitambu saki ye moko yanga ko na likambo konsena opesa ba mama ba ko mo prier o ba prier raté o ba saki ndumba batika po e bebe sa vie na bango ta mama onenga ko ni likambo aye ba ite enjou ba mama mama na mo mbali moko o mo yo la saki mama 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 lelo ba ko la raté ba ko mara na ba pantalon ba ko na ba body ba rouge à lèvres o ba ba si ba jeune fille ba ko sala ba mo pe ba fo ba sala ngo ba ebite ke biso bana na ba mo pe to na sima to zo ya lobi lobi to linga mbali moko ni ba condition ba mo to vivre na mama biso na ba itambo ba mama so ba ya ma bi mingi yo conseil pe sa mama biso ba tambo la malam po lobi na biso biso bana na ba ngi za la malam. Merci beaucoup la grande intouchable conseil na Yezanini. En tout cas conseil na zopé ça na maman na mwana en tout cas koye ba nzambe eza bien. Ce qui maman a memela ki mwana na yi na vie de prière. Les msus o elinga ki ko maté. Ce qui ngi ko maté za ba tumi soupe ba vivara. Na mbongo ka ya makala, na mbongo ka ya ya mikate na mbongo ka ya bilou amike mike mwana pas autant ba université. Azo boko ma pe bazo liana kimia nyoso nzamba zo sunga bango bazo le kama nyoso to zo le ka bien ezakate il faut que noté ka nzoto siko tala lelo mama nenge e komelio e komisoni e komisoni en tout cas conseil na opesa ba mama biso ba jeune fille to e ba nzambe to luka nzambe en tout cas nani ebele ya ko pesa ba conseil te si pesa ba ya yombo na ko pesa ba salutation na ngai na Big Boss Sibo Mutombo ba lobi ba gros bisou e belé na papa na biso mutima malamu Natali Mupanzi na moni ma grande sœur chérie cœur sensible ba lobi yonde wumela Natali Mupanzi na moni Rita wana ma copine na mutema Natali Mupanzi na moni en tout cas joyeux anniversaire ma chérie Mariam wumela na pesi ba bisou e belé e belé na grandi ko pesa ba ya yombote na pesi mbote na ngai na mutema na ngai dadi mingedi na pesi mbote na mama na nga Marie na pesi mbote na bandeko na nga nyonso ba Mariam ba Renate na pesi mbote na bana na ngai na suki wana. Merci beaucoup Balandia Congo Check Check TV hein to chute vers la fin balobi le que les kilos sambo ezate. Tu n'es pas seulement obligé à honorer à pas ce que qu'on s'est livré dans mes bails nyonso ou que ne qu'on cédé kaka parce que pas n'est que nanga ko bima n'importe qui pour que nan zorambo on attend que ça à moi nan non il y a aussi d'autres gens dans la prière à otambola na ligné nzamba pambolelo maman ça s'est retrouvé dans la ka que ya ko luka luka bima na mobala bima na o pas zambongo a s'est retrouvé abimi na mobali moko na mwana na ye hein. Pas si etin d'abisso na mabete, pas si etin d'abisso na buzobate, pas si etin d'abisso na ba n'importe quoi te. Na pesi merci na mon boss si boya asali, toko masu na banda konabino. Na pesi susu merci na balandi nyon, so ba inyon so bazakana po na kolanda biso. Je mere un peu. Bon contribuer à Baka na basije na biso bon contribuer bon sali commentaire bon tu un petit pouce na bino ana ba j'aime na bino et ça la kabiso vraiment ba bientôt mon akena to zaka suivi parce que sans bino biso to zate na petit sous ouais mon sang ma grande Hermine Mingo motema ya papi Kango hein na kati ya Lagos ba le bino nde makambu a matata chérie Linda Mbuyandai motema ya colonel show autre m'a dit Amadou, la maman de Souma Maria Fatou na kati ya Zimbabwe, na lingi bino mingi matata la blanche, moi ça mundele, je te fais de gros bisous. Na pesi Alfred Mwinza lobo biayo, bambote ya ebele, na pesi mon docteur Caliste Nzuzi balobi yende makambu. Héritier Kasongo na Afrique d'ici na pesi bino bambote, soki nzambe amona ni te tokokuta na un grand merci na metiti mamobalo alembarate, papa na Aklanel balobi mwana wa sekarana ba fosse.
fête na lingi bino mingi pe na lobi boye imalamu na monson hein yende makambo mon oncle chéri juste mbuyandai motema ya blondie di basa papa ya Pauline pe chelambu yandai na bosanite na lina bosana. Oh libala hein libala zo sopana na famille na biso kikoyo mo Renate motema ya winner kitulu balobi bienvenue na makambango na lingi bino mingi soki nzamba ayete tokokuta na susu check tek tv ya siba mutombo tek tv ya siba mutombo. Il a yesé na Congo, tek tek mama, yasima motombo.